Bible elobi oyo nyonso ebatama ekobima pwasa. Nzambe azobimisa bato pwasa, eza proverbe te mais eza Nzambe. Tolanda biso moko ndenge Walesa azondima kindoki ne na Mike Kalambay. Aya mibambi na makolo na nga asimbi nga na papa na ye basimbi walesa walesa nayembaka me bande na nga ke liboso te nabi mwana okoyebana abi papa ekobanda ndenge nini abi Azwa kindoki na ye ekota na kati na ye. Aya kosala nzembo moko likambo ngolu abakisi na bando wana kaka mwa nzembo moko Mike Kalambay yaka tozali na kati ya ndako nazoteya na seke nazoteya Mike azwa soki basinye na kindoki balobi ya koyebana te aya mibambi na makolo na nga asimbi nga na papa na ye basimbi walesa walesa nayembaka mebanda na nga ke liboso te nabi mwana okoyebana abi papa ekobanda ndenge nini abi mike yo okoyebana bakoyeba yo yaka zwa kindoki na nga ekota na kati na apesi nga bande na ye nakamati bande wana nalala nango soki 5 mois Aye kosala nzembo moko likambo ya ngolu abakisi na bande wana kaka mwa nzembo moko asali succès miniti moke Mike ye wana akomi koya na motuka atikeli nga na ndako alobi nzambe apamboli nga atosolola bino Mike ye wana azoyemba ndeko kolimitaka nzambe te ndeko ata bandoki batie ata bacukwini yo ata balobi nini na kati ya kindoki balobi yo okomonana te Mike nazopesa mikro bana na yo baya bayeba mwa nzembo zwa mikro loba nanu tala nanu ndenge ozalaki moke boye nazala to bafoto na yo soki nake kotela omemeli nga bible tozokende na nation so yo okoyebana okoyeba lelo ozokende bapoto amerike europe mike mike nga nakoloba na place na yo te zwa micro Aleluya. Mama napamboli Nzambe mpona mokolo ya lelo. Nzambe ayebaki yango dans sa préséance. Il savait qu'un jour comme celui-ci arriverait, po tokotelema awa pembeni ya papa Claude. Vraiment oyo azalaka papa na ngai, aza papa na ngai. Et dimanche ya nayoki na telefone epeli moto, sms ezoya en desordre. Wana eza metrapine ezoleka oyo. Ndenge nayebi biso eloko moko, c'est comme Jésus alobaki ba brebis baza tellement ebele, mais misusu ntango mosusu baza nano na bergerie awa te. Alleluya. Nde ba biso ba Mike oyo Nzambe akabundu alesa namona ye kosala na bomoi na ngai. Ngai papa Claude nayebaka ye na sango, me namonaka ye na nayaki koyeba papa Claude na nzela ya papa na ngai. Alors kowumela na nga pembeni na ye, kofanda na makolo na ye, ndenge papa azoloba wana azalaki kozoteya Kinshasa oyo nazomemele Bible, azoteya nga nazoyemba. Nazalaki na bilaka ya Nzambe, ba promesse ezali, mais naomituna ekobandela wapi, ekokokisama mpe ndenge nini? Makambo papa oyo ayebisa ngai exactement nde yango nazovivre na bomoi na ngai. Yango tika Nzambe na ye awumela, Nzambe atika na Nzambe seko na seko, mpe Nzambe apambola bino nyonso. Nzambe nini bato oyo bazosambela? Nzambe nini garçon oyo Kabudi azosambela? Ke azali ko souffrir amoni nzambe ya kabundi walesa donc a temoigne ke asimbi kisi epa walesa. Toke kotanga bible ezoyebisa biso na 1 Timothée 4 premier verset balobi. Mais l'Esprit dit expressement que dans les derniers jours, quelques-uns abandonneront la foi pour s'attacher à des esprits séducteurs, à des doctrines de démons, par l'hypocrisie de faux docteurs, portant la marque de la prostitution dans leur propre conscience. Amen. Bomoni sikoyo ke bato nyonso bayembi nyonso bazoleka epa Kabundi Walesa, ye moto atravaya bango, ye nde aza pere na bango, ye nde amana esunga bango, apesa bango kisi. Parce que alobi apesa Mike kindoki, alobi Mike okoyebana, Mike mpe ayebani, apromettre ye ke okotambola na voiture, atambola na voiture. Moto amema Mike Kalambay ekuna eza tata ya Mike Kalambay. Eza kaka Mike Kalambay te, ezali kisa Patrice Mubiai. Patrice Mubiai nde amemaki Guilhem soki mpo avoyage mpo akoma lokola bango, mais Guilhem akufi. Donc c'est-à-dire Guilhem mpo azalaki mokongo akufi, baoyo ye ya mboka moko apesi bango nguya, atomboli bango, bango nyonso bazosalela Satan. Yango wana kindumba Mike Kalambay aza nango ya grave, atika mwana mwasi te, kindumba moko grave, parce que onction wana mosala nango yango wana. Kabundi ye moko ayebisi ye ke zwa kindoki eza na kati na nga, okoyebana. Nga nalobi yango te, ye moto alobi. Bien aimé, proverbe azokosa makambo te. Proverbe ayoki mongongo ya Nzambe, Nzambe atindi nga, yango omoni nga nazosala makambo oyo. Proverbe azokosela moto makambo te. Atiaki tembe Edingwe, zela tolanda makambo Edingwe alobi awa. Edingwe alobi nini? Alobi aza aventurier mpo alingi asalela nkombo na ngai. Ngai nakosela moto makambo te. Et puis Kabundi Walesa azotinda bokende kaka na Google na nga, botala bandimi na ye, bakamarade na ye na bandeko na ye ndenge bazofinga ngai. Awa namoni bapartage lisusu eloko ya makambo oyo nani asali. Namoni Pasteur Chabani a partage baventure lisusu Kutino asali. Kutino oyo azali mpe moko ya monde de ténèbres, tala baventure lisusu asali. Donc Kutino baventure lisusu. L'archevêque Kutino Fernando, archevêque principal, Yawana Zokota, Kutino mpe lisusu azali mutu ya misala mabe, mais bato bazolanda ye. Alobisi biso na bitumba, avec Dieu nous ferons des exploits. Alekisi biso na bakoke, saboye alekisi biso na bitese ya mokona satana e na bitumba, avec Dieu nous ferons des exploits. Toke toke toke, bololo bololo, tabola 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 tabola. Ntango azopase biso na baeffort, ntango alekisi biso na perse, bololo bololo, alekisi biso na bako. Donc mbongo oyo gouvernement apesaki ye 1 million, yango oyo aye kodistraire so bacongolais. Sikoyo ngai na defie Walesa. Walesa bapasteur oyo balobaka mabe mpo na ye, Nzambe nde abetaka bango, Nzambe akabundi Walesa abetaka bango. Mpo na nini azobanga ngai? Mpo na nini azotinda bato bafinga ngai? Mpo na nini na butu Nzambe oyo aye wana ya solo azobeta ngai te? Mpo na nini na butu leri azoya na kindoki na ye, azwa banda Mbuji-Mayi na Kananga, azokoka ya kokita epai na ngai na Mongaliema te? Bien-aimé, nazolakisa bino preuve ke basali ebele bazoyemba lelo bazali bato ya soloka. Bino bozoka banzembo na bango, bozokoma envoûté. Pe mosali na Nzambe ya solo soki asali album atekaka yango te, azwa mbongo atia na poche. Soki ateki album wana fo azwa 70% mbongo wana apesa babola, apesa boprime, apesa bana oyo bazanga. Talisanga bayembi nyonso ya Kinshasa nani asi asala yango. C'est-à-dire baza na bolingo te, c'est-à-dire bazoyiba Nzambe. Ezalaki kaka esprit nalakisa bino ke Kabudi Walesa azali nganga, azali ndoki. Bayembi nyonso bokomona pembeni na ye baya bato milimo mabe, baya banganga, baza basali na Nzambe te. Nzambe na ngai akutana na bango. Natiaki Kabundi Walesa, nayebisi ye soki abongwami te, Nzambe akoboma ye. Nzambe abandi koboma, Nzambe abandi koboma. Timote Kiese mapamboli ngai nandimaki akokufa. Timote Kiese nandimi te ke akokisi ata 35 ans. Timothée Kiese Kutino moto atie bango na erreur. Timothée Kiese, Jérémie, Jérémie, prophète Jérémie oyo akufa na Silas, Jérémie Mayemba. Tala Timothée Kiese abandaki koyiba meme bofane na église, basala bamiracle, baprophétie ya tak au tak, tic au tac, bango azwa bandango bakufi. Etikali Père Konde liloba na matete soki boyamboli te, Sikatenda soki oyamboli te, Leopold Mutombo soki oyamboli te, Pascal Mukuna soki oyamboli te, na yo Walesa soki oyamboli te. Nzambe ata atindi ngai nalobela bino. Bino moko bolandi ke Mike Kalambayi onction asalelaka banzembo nyonso nganga na ye eza nani? Walesa. Nzambe alobi na ntango ya suka makambo ekosalama. Oyo akoyoka te, lifelo yali, lolo yali. Merci. Ezalaki Proverbe 30 30. Namoni Pasteur Shabani a partage baventure lisusu. Kutino asali Kutino oyo azali mpe moko ya monde de ténèbres. Tala baventure lisusu asali. Donc Kutino baventure lisusu. L'archevêque Kutino Fernando, archevêque principal, ye wana azokota molongo molongo molongo. Kutino mpe lisusu azali mutu ya misala mabe, mais bato bazoyamba ye. Alokisi biso na bitumba avec Dieu, nous ferons des exploits. Alekisi biso na bakoke saboye, alekisi biso na bitese ya monguna satana e na bitumba avec Dieu, nous ferons des exploits. Toke toke toke, mololo mololo, tambola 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 tambola. Ntango azopase biso na barecord, ntango alekisi biso na perse, bololo bololo, alekisi biso na bako. Donc mbongo oyo gouvernement apesaki ye 1 million, yango oyo aye kodistraire so bacongolais. Sikoyo ngai na defie Walesa. Walesa, bapasteur oyo balobaka mabe mpo na ye, Nzambe nde abetaka bango. Nzambe akabundi Walesa abetaka bango. Mpo na nini azobanga ngai? Mpo na nini azotinda bato bafinga ngai? Mpo na nini na butu Nzambe oyo aye wana ya solo azobeta ngai te? Ye moto atravaya bango, ye nde aza pere na bango, ye nde ama na Yesu na bango, apesa bango kisi. Parce que alobi apesa Mike kindoki, alobi Mike okoyebana, Mike mpe ayebani, apromettre ye ke okotambola na bavoiture, atambola na bavoiture. Moto amema Mike Kalambay ekuna eza tata ya Mike Kalambay. Eza kaka Mike Kalambay te, ezali kisa Patrice Mubiai. Patrice Mubiai nde amemaki Guilhem soki mpo avoyage mpo akoma lokola bango, mais Guilhem akufi. Donc c'est-à-dire Guilhem mpo azalaki mokongo akufi, baoyo ye ya bamboka moko apesi bango nguya, atomboli bango, bango nyonso bazosalela Satan. Yango wana kindumba Mike Kalambay aza nango ya grave, atika mwana mwasi te, kindumba moko grave, parce que onction wana mosala nango yango wana. Kabundi ye moko ayebisi ye ke zwa kindoki eza na kati na nga, okoyebana. Ngai nalobi yango te, ye moto alobi. Bien aimé, Proverbe azokosa makambo te. Proverbe ayoki mongongo ya Nzambe, Nzambe atindi nga, yango omoni nga nazosala makambo oyo. Proverbe azokosela moto makambo te. Atiaki tembe Edingwe, zela tolanda makambo Edingwe alobi awa. Edingwe alobi nini? Alobi aza aventurier mpo alingi asalela nkombo na ngai. Ngai nakosela moto makambo te. Et puis Kabundi Walesa azotinda bokende kaka na Google na nga, botala bandimi na ye, bakamarade na ye na bandeko na ye ndenge bazofinga ngai. Awa namoni bapartage susu eloko ya makambo oyo. Nani asala? Bible elobi oyo nyonso ebatama ekobima pwasa. Nzambe azobimisa bato pwasa, eza proverbe te mais eza Nzambe. Tolanda biso moko ndenge Walesa azondima kindoki ne na Mike Kalambay. Aya mibambi na makolo na nga asimbi nga na papa na ye basimbi walesa walesa nayebaka me bande na nga ke liboso te nabi mwana koyebana abi papa ekobanda ndenge nini mai. Azwa kindoki na ye ekota na kati na ye. Aya kosala nzembo moko likambo ya ngolu abakisi na bando wana kaka mwa nzembo moko mai kaka na mai yaka tozala na kati ya ndako nazoteya na seka nazoteya meke so soki basinye na kindoki balobi ya koyebana te aya mibambi na makolo na nga asimbi nga na papa na ye basimbi walesa walesa nayebaka mebanda na ngaki ya liboso te nabi mwana okoyebana abi papa ekobanda ndenge nini abi mike yo okoyebana bakoyeba yo yaka zwa kindoki na ngai ekota na kati na apesi nga bande na ye nakamati bande wana nalala nango soki 5 mois aye kosala nzembo moko likambo ya ngolu abakisi na bande wana kaka mwa nzembo moko asali succès miniti moke mike ye wana akomi koya na motuka atikeli nga na ndako alobi nzambe apamboli nga atosolola bino mike ye wana azoyemba. Pesa namona ye kosala na bomoi na ngai ngai papa Claude nayebaka ye na sango me namonaka ye na nayaki koyeba papa Claude na nzela ya papa na ngai alors koumela na nga pembeni na ye kofanda na makolo na ye ndenge papa Solomon wana azalaki kozoteya Kinshasa oyo nazomemele Bible azoteya nga nazoyemba nazalaki na bilaka ya Nzambe ba promesse ezali mais naomituna ekobandela wapi ekokokisama mpe ndenge nini makambo papa oyo ayebisa ngai exactement yango nazovivre na bomoi na ngai yango tika nzambe na ye aumela nzambe atika na nzambe seko na seko mpe nzambe apambola bino nyonso. Nzambe nini bato oyo bazosambela? Nzambe nini garçon oyo Kabudi azosambela? Ke azali ko souffrir amoni nzambe ya kabundi walesa donc a temoigne ke asimbi kisi epa walesa toke kotanga bible ezoyebisa biso na 1 Timothée 4 premier verset balobi mais l'esprit dit expressement que dans les derniers jours quelques-uns abandonneront la foi pour s'attacher à des esprits séducteurs, à des doctrines de démons, par l'hypocrisie de faux docteurs portant la marque de la prostitution dans leur propre conscience. Amen. Bomoni sikoyo ke bato nyonso bayembi nyonso bazoleka epa Kabundi Walesa. Ndeko, kolimitaka Nzambe te. Ndeko, ata bandoki batie, ata bacukwini yo, ata balobi nini na kati ya kindoki, balobi yo okomonana te. Mike nazopesa micro, bana na yo baya, bayemba mwa nzembo. Zwa micro, loba nanu. Tala nanu ndenge ozalaki moke boye, naza to bafoto na yo. Soki nake kotala omemeli nga Bible, tozokende na nation so yo okoyebana. Okoyeba lelo ozokende na bapoto, Amerique, Europe. Mike, Mike, nga nakoloba na place na yo te, zwa micro. Aleluya. Mama napamboli Nzambe mpona mokolo ya lelo. Nzambe ayebaki yango dans sa préséance. Il savait qu'un jour comme celui-ci arriverait. Oyo tokotelema awa pembeni ya papa Claude. Vraiment oyo azalaka papa na ngai. Aza papa na ngai. Dimanche ya nayoki na telefone epeli moto, SMS ezoya en désordre, wana eza betrapine ezoleka oyo. Ndenge nayebi biso eloko moko, c'est comme Jésus alobaki, babrebis baza tellement ebele, mais misusu, ntango mosusu baza nano na bergerie awa te. Alleluya! Nde babiso bamike oyo Nzambe akabunzwa.